kama kom na falia babsi ketchup me nana ndo bingira na na mayonnaise donc ya una vadis kuna boule na bia donc petona marcosis mai fona sa na ADN pour comme ce comme ADN photo taba ADN pour va ressembler sa maman bele bele bima quelle que soit la durée de la nuit le soleil apparaîtra comme tous les jours. La comparaison n'est pas raison pour les humains. Ngai wera yemba. Le prophète yemba, les lois ont se réaliser. Autotune ekotaka na ADN te eko simba te. Autotune na ADN e simba kati. Donc awa bolobaki na fingi na tikali jamais kufinga mwana Fally, jamais na tikali kufinga Dieu me voit. Naze ko relater makambu oyo Youri Kalenga lobaki yango ne naze ko loba. Kaka makambu wana. Mebino bobosa na kama kamuno kie bawaru bozoko bozako benga nga kofinga ke na fingi bo na stikali jamais kofinga bobosa na likambo yote er bozako bote bozeko tinda nani ken piana finga fere pona mwana ne Davina a finga ye for mwana ngwaza pe poto eh a finga ye pena for a swani sae doga na nenga kosakana te. Mebino bozako menasenga olebo menase Youri Kalenga. Youri Kalenga lobi akosala ADN mwana wana mwana nae. Youri Kalenga sikaza azamutu ya soma. Azanzoka ndia za kreatera, za pendulisa, azamutu ya baideoloji. Akabela mwasi kombo ya mayonezi. Ah, Youri oza danje, oza mutu ba strategi. Sika awa ototune zala kanaba ADN te, eko si, eko zala ndenge nini, eske eko simba tujuru. Poko to ADN nini autotune za omeka kubongisa kote basha sika kote ADN autotune kozala ndenge nini po sika ekomi makamba ba autotune na makambu nyoso concert autotune to koti na nini na studio autotune sika kubota pe kozala ndenge nini o mujingile ya bota kati bona lobika kana ndenge o makambu za kotambola ndango na lobi mujingile kisita atoka bona ndenge ya bien sebo taliba makamunenge za kokende na bandenge ba autotune na banini na ba concert bo monaki makambo esalaki ekausa ki Fally Ipupa mungongo azoko kakoyemba te azoko kakotele makutu na podium te azalaki mukemu light basi faso baza ko kamera ya mimi mukemu light on dirait Minos de Londres mukemu light on dirait bembe moko boita ko telema Fally wana sakarisme. Sa charisme elambe simba kayete so botali faso nani ayaki na maison mère ba teste na li boso na maison mère Fally jaquette mu tala jaquette la ta ki mulai on dire sentinelle ba sapatu ne mulai sapatu donc double mo en tout cas embe mulelo akomi koloba tozana ba archive wana ezali archive za zoya na maison mère tala jaquette on dire sentinelle mulai ba jaquette a sachet wana. Ah. Sika faso alata ki sapatu tala kechi mulai. Ba sapatu numero 45 wana ya za kasoli ba za kasoba 41 na zola ta sapatu 45. Sika wana to golobanisi wana za state to musicien ya bongo nde sika bazo azoke ne ko representer ba tulibana na Kameru. Mungongo pe esala kanini ezako kauka e kaukiye. Awa bozo finga koseri ya fere gola na Kameru. Nani na Côte d'Ivoire. Bozala kite kaka bino nde bobenga kabatu. Bobenga kinani kuna. Bobenga kinani. Eske bobenga kinani mute oyo kelika tenda. Ye mutu akendeko kuvri ba envenemana. Bobenga kinani. Mbuta likasu gro bebe. Le modi. Mutu azoma le diksha ba chanter. Aishua na chan. Koyemba. Orkestra aishua. Aishua pe na nini na komedi akomi lelo kronikera ko eshue pe pe parce que na ngona aja ki mukolo aja ki tata oza avantirie donc yo bino batu boza ko ambrier entourage ya Fally Ipupa il faut Fally bengana bino bino boza ba mijingile bobota kate boza donc kose orchestre bino za ba ambrier kaka pembeni ya Fally ka okuta ba miyibi neti ba emani wana soki emani muyibi moko botala mulai mandefu salite muyibi okumona o ambasi muyibi doka ba mundoki famia banganga doka azamu tu ya bizarre kaka ndio batu baza pembeni ya orkestre batu ya mikolo lisusu batu mikolo
Ola ko rejenir mufale soki na karakatra mezo kuta ba to pembeni na epe ba age ka kawana age ba 40 ba 39 age ba tu ba mutnet emaniso ki emaniso ki na to yo ka kombo na ba ambasi ba yo baza na ba afrika ba orkes ba zomona ba bina ba filete bina file ba zomona banani ba ibratori ki ba zomona banani ba Innoss'B tala ba papa mikolo pembeni ya mwana na bango personi tala vina bango ba zosala na kini makelele to kende ke poto yo kende ke poto poto ya ndenge nini yo bozo kende ba zoka ngamino ki ba nini bango nyonso bazwa kafe bakoma basimaro masia naza siri babazuisana basimaro masia tala faso bafandaka bato moko ba ADN foto ta ba ADN biologie ezate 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 wenge kotika la wenge mabele kotika la mabele likofi ya ngombe awa nga nazokota makambu ebele te na koloba pe mingi te eloko nga naye kolobela lisusu nga nazokota na makambu ya koyabana na kotaka te naza koloba makambu Youri Kalenga auti koloba yango nde nazolobela Youri Kalenga lobi bien ke azosala ADN ya mwana wana baza bilongi moko. Mutu nyoso soki pe atali bie bazala ke longi moko. Bako kani pena. Sika yangani ni nakati. Nafingi te, nafingi mutu te. Nafingi te, naeko lobelande makambu o izo le kananeti. Eloko na baki sikaka. Na lobi ototune na ADN zalakate. Wana te kotela soki falia kosala nini. Kendeko sili sa makambu ya mwana wana. Po mwana wana azoka makambu, ezo trumante ye, ifuwa kendeko sala ADN. Wana yoka, papa, je ve savoir si on a le même sang. Je ve voir si on a le même groupe sangue. Wana ndio koyeba ke makambu, ezo ya sirie. Kotope, Innoss'B za yeko linga mwana na yona, asiri, mwana noya mwana mwasi wana, Innoss'B ya kuboya ye, naza asiri, Innoss'B ya kuboya ye. Po makambu, kome yoke ne mili ngili, tamu supe mwana penda ote, mujingile atuka awa bofingi feri na ndenge ya kosakana te boza kufinga effort to komi na tango ya kuzrepondre komi tango ya ba question réponse pièce contre pièce olobi boy bazongi si boy lobby feri gola déjà na concert na e concert munene ododo bakaka lelo déjà pesa iza déjà lelo concert munene na niveau ya Côte d'Ivoire bozo lobela yangote bozo lukisaka place ya kufingela. Me bokoyoke loko, bokoyoka soni. Po harmonie faso ezako ya, harmonie, album harmonie. To bandeko lobe l'harmonie deja depuis ba janvier kuna, ba décembre kutu. Harmonie ezako ya. Fera boake lebino kutu en compréhension, abikal da quelques jours, bo palpite. Me mikolos 14 laka moa single moko, abimisata single moko, bo po tere si 14 tala faso, nini boko sala. Po mikoloyo, artiste azo yemba bien te, artiste abino ba yemba ka bien te, azo yemba ya ko ganga, mungongo ya ko kauka, mefere gola sika yemba ka, mungongo naturel, ba sha naturel, makamunenyo so naturel, ba video naturel. Falebi ko sala video, yango baza ko azo ko kamakamute, muta sala ka video ka nandaku. Ondiria bomba na kata, po sika yebi ke bako tia bakulele alukuta, kende libana batala tala ba buton na yo. Nzoto ndenge koma ba buto kende libanda to ndima yo okotaka na kati po bachia chakoka mulili depuis ebi mondiro za danger en même temps oza danger te oza na yo kaka un musicien communautaire okanga makana batu ya ba disque d'or po kaka ozwa okanga makana yo kaka po ozwa na yo mais eloko te esimba te. Vien la biso fo wera sono kozwa disque d'or. Est-ce que bato aza ko lobelango? Pona eza normal, ba kozwa disque d'or na stavu, bazwi disque d'or. Bazo lobelango te nombre d'abonnés na bango baza pe baza belete ba bakokisi pe 1 million te so sangisi ba monyoso. Mais disque d'or. Bokoyoke loko, eloba fe regola maître na yo. Yoza petit a fe regola, petit na ye pe na yakati. Yakati mini. Olo beloko te poz oza malanda ngombe ya feregola. Feregola za vie na yo. O matao kita vie na yo pena ya kati. Yeah. Na lobi ango pena silisi. Antuka one da lebo. Na pesi bino tuba mbote, bino tuba salam. Na pesi bino tuba salam. Oza la kote nini. Kote nini. E parpie partu na pesi bino ba salam. Na pesi bino ba salam. One da lebo.
ekipe kokweya te to continue kaka bongo o mata okita okoyoka regarde moi okende boy ozonga boy regarde moi kokanga yo lelo harmonizo kanga monde osala nini okanga matoi okoyoka harmonie.